Mais ntango osimbi na ye. Donc pour moi, je pense que Kisi Nzora, elle est libre ya kosoutenir musicien oyo alingi asoutenir. Papa, mutu nyonso akocritiquer Chaka, mutu nyonso lelo oyebake oyo akocritiquer Kofi, Kisi Nzora otake. Asali déjà le baza ya terrain. Voilà, basalaka ye dona miti yoko oloba eloko moko te. Donc boye awa akosenga nanu pardon po libele, soki te akoyawa te. Tout biso ti toyebi yango. Merci père. Awa bouton. Voilà. Awa bouton okota. Kokana bapropos ya Kisi Nzora na chaque émission, poto ya Goma, poto ya Uganda, poto ya boye, c'est une personne oyo alakisaka ke alingaka poto trop. Et moi, dans tout ça, je dirais héritier a réalisé ka rêve ya ndeko mwasi moko boye, parce que y a des gens dans la vie, même si aza danger na kati ya Congo, rêve ezala un jour amona Europe, ndenge wana bakisi Nzora. Azala na position moko. Très bien. Ata okoloba no mabe ya artiste moko te, mais fanda pa Wata to fanda epai ya Kofi. Lelo kosangisa bango mibale, Wata amemi oyo na poto, Mopao amemi oyo na Rwanda, oyo amemi oyo lobi na biso. Sikoyo napesi exemple moko: Wata na Mopao baoyokana te. Toza bamama ya Château Rouge, eza rond-point Ngaba. Bon, rond-point Ngaba, oyo osala nini na Château Rouge? Château Rouge, rond-point Ngaba, afina biso. Château Rouge, osala nini? Rond-point Ngaba na biso oyo ofingeli biso, ozomona ezalaka te, ezalaka te. On ne sait jamais prochainement. Kofi apromettaka ye déjà qu'invité liboso, c'était Kisinjora. Kisinjora, Kofi alakaka ye déjà. On dirait que Héritier Watanabe a volé cet Héritier a volé kutu te. Yana alobi Héritier a volé te, Héritier asalika devoir na ye. Il s'est dit que a travaillé pas bato ebele, barécompensa ye te, bamema ye poto te selon souhait. Selon souhait eza siko nini, bakokisa barêve oyo arêvaka te. Selon Kisinjora, rêve nde ezalaka un jour, par rapport à mosala asali, amona Europe oyo Wata akokisi yango. Po ye moko azolobake bapoto tu nakende eza ya lokuta. Non. Bapesi ye mikanda mbala moko, ozwi na mikanda. Naomela shimoki te, bamilinga. Ye oyebisa bakali nini, bakali? Bakali na ye poto solo, nyonso toloba ezaka bapoto te, nyonso toloba ezaka bapoto te, bakali. Donc bakali, nyonso toloba ezalaki bapoto te. Kisinjora ye na kati ya Paris, bakali. Merci Héritier Watanabe, merci la team Wata mobimba. Problème eza nini? Lelo oyo Kofi alinga voyage samedi na Lubumbashi, Kisinzoka bokie na Kofi. Jeudi wana Héritier, il faut akende Afrique d'ici, okende na ye. Parce que ozomona te, eza bavoyage mosusu mpe Kisinzoka bandoka te kaka boye. Wata soki amiki na Kisinzora poto, c'est parce que Kisinzora azoaider Wata te. Kisinzora travaille aussi chez Héritier Watanabe. Il parle d'Héritier Watanabe. Kisinzora fait partie na bato balobelaka la team ouais, marketing Héritier Watanabe. Dans chaque émission okotikalaka jamais koyamba Kisinzora na émission alobela Kofi sans pour autant lobela Héritier Watanabe. Tokokaka mpe kote mpe Mopao alobanga boss ya mboka oyo. So olobi boss, ekoswa nani? Mopao mokonzi anga, Mopao ekoswa nani? Siko, par là, pour lui, il sait qu'Aïdor, c'est un formateur. Très bien. Tu vois un peu, ndenge mona Wera ensemble. Wera aza na bato batémoinaka, Wera c'est leur formateur. Et surtout, faut pas oublier. Pour lelo, so alandeli debe komi babalobake Wera ye mo ayembaka nao grave te, comment akoko former bato, akoko former bato koyemba grave? Non, c'est différent. Wera chante, Wera bi musique. Wera bi musique. Ozomona, eza débat ngo na olingama kozala basé nango te. Mais pour moi, ce que j'ai dit, eza bapropos esungaki mpe Werrason te. Yokelanga eloko oyo: restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko, o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka. Baactivité ya ndenge na ndenge lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baactivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant Business Class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant Business Class VIP na Bruxelles, yango nde Nzambe ya babilubu oyo etali Bacongolais mpe Baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de Business Class. Yo motema ya mama nzala ngai Michael Okamba ye Okamba ye Michael Okamba ye Okamba ye Michael Okamba ye Okamba ye Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir, très chers amis internautes. Bienvenue sur Afrique Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, je vous dis bonjour et bonsoir. Tout dépendra de l'heure à laquelle vous allez capter nos antennes un peu de partout dans le monde entier. Et avec un grand plaisir, comme aussi dans un service de vous servir, nous allons recevoir pour vous Aïdor Bokwala et Martin Angui, 12 vitesse à. C'est avec eux que nous allons entretenir ces très très bons temps d'animation pour ne pas aller ou taper à côté. Aujourd'hui, nous serons beaucoup plus focalisés sur le thème ou le sujet à laquelle les polémiques, des mésententes, des désaccords entre nos artistes et musiciens congolais pour des faits naturellement inutiles ou banals. Tokomeka mpe kolobela yango, tosala mwa sujet sur ces polémiques par rapport mambo ezoleka, notamment aussi il faut signaler na Werrason, Koffi Olomide, Héritier Watanabe. Toyeba réellement qu'est-ce qui se passe na analyse oyo tokosala na bandeko awa. Alors je vous suggère de rester branché du début à la fin pour comprendre à la base cette analyse, aussi comprendre pourquoi mambo euti, euteli wapi, ebandi ndenge nini, ekomi comment ti ekóma na niveau ke tomoni koto barépondre boye, koto balobi boye, koto basali boye. Alors on va rester avec Aïdor Bokwala sur ces sujets, sans oublier tokomeka mpe kolobela aussi mambo etali bongo musique ya République démocratique du Congo. Je suis avec Martin Ngui et Aïdor Bokwala, mais avant de vous présenter mes invités d'aujourd'hui, je dis un grand merci à Karine Manessa British, mère ya batu ya mignon, napesi yango tebele, mama Emilie Nzemba, ya tous pepele ya Mbetolo, et puis maman na nga Jeannette Batombi Yala, merci beaucoup pour tout. Et puis Ako Ekuku champion na kati ya Paris wana, napesi bino yango tebele, Exi Kesa, et puis Vicky Kesa, bien que bobakisi grand frère na bino. Ekosalela te Emmanuel Kesa, napesi bino bambote ebele. Et puis SK de Mignon, la maman de Jordan Kilian, bato tout balingaka les Mignons, Jean-Yves Bikouk, les Bois de Bruxelles, merci. Comme ça à Richard Tessia de la caméra, aussi à la réalisation de Berliv Ngamete Misapiata, l'antelo très puissant, très correct, Moussala Kitoko toujours, félicitations. Alors Aïdor Bokwala, Martin Engui, bonjour et bienvenue dans ces nouveaux numéros. Bonjour à Shadrach, bonjour à Martin Engui, mon frère. Bonjour na bato botala biso na minzo ba toujours comme d'hab, ba année asika 2022, ba vu le meilleur na bango esika bazali. Et puis merci derrière la caméra, il s'appelle Richard Tessa Réserve 7. Il y a on des bouteilles, ça la vraie. Voilà, bonjour Martin Engui. Ouais, bonjour Shadrach, bonjour Aïdor. Merci vraiment na babone nyonso ya Africa Elengi TV oyo bazotala biso, babone pe ya Elengi ya Congo TV place nazalaka. Toza vraiment ensemble lelo mpona analyse oyo ya baartiste ya musicien na biso mpona 2022. Balobi moto eza kopela se kopela. Voilà, merci beaucoup. Sans plus tarder, Toroza Bongo vif sur les sujets à laquelle toyebi ba polémique ezo botama entre ba grand la biso République démocratique du Congo, notamment Koffi Olomide, Werrason sans se voiler la face, tomoni déjà ba kango nezo kende par rapport ba émission tout ça là qui na tous les baka. Et alors, avant d'y entrer rapidement, on va analyser un tout petit peu par rapport à un sujet à laquelle le général des fois a été négligé par rapport à ba obsèque na ye, plutôt par rapport à arrivé ya corps na ye na Kinshasa. Tomoni bato basali yango ma polémique, des fois ba négligé ye, corbillard ya moke, moyennant zéro ka avion nde batiaki bato bazalaki mwa subsistance pour ces gens oyo bakokende kuna ezalaki te. Bacritique ebele ebele tomoni même na bainterview ya bato bakendaki kuna na bato batikalaki awa elobamaki. Alors Martin Engi, en tant que journaliste, aussi analyste, okoloba nini pour cet effet? Alors, merci vraiment na bandeko nyonso botala biso. Toza vraiment ensemble mpo toloba oyo ezali koleka na mboka na biso, surtout mpona baartiste musicien na biso bakenda sango. Defao Matumona aza artiste musicien monene oyo ayebani na niveau ya libanda. Boyebi bino nyonso tu, akufaki na Cameroun. Akufaki après concert na ye oyo abetaki, avoyageaki, akende Cameroun, nde baproblème nyonso ebimaki. Bon, biso toza na mpona oyoka te ke oyo akufi mpona boye, mpo makambo ebimi telema ebele na liwa ya Defao. Mais toza naka mpona kopesa bainformation moko oyo eza claire, oyo famille ayebi, oyo bamembre ya comité bayebi, oyo gouvernement ayebi. Koya na général Defao, déjà bamembre ya comité oyo batiaki bango wana, koyokana ezalaki te. Boyokaki maloba oyo ebimaki epai ya Tiaka Congo, boyokaki maloba oyo mpe ebimaki epai ya Dio Salemba, ndenge koyokana ezalaki te. Makambo bapoison ekotaki na kati, makambo oyo alie mbongo, makambo ya boye oyo ministre abimisi te. Après wana nyonso, organisation ekosalama kutu ya mabe na biso oyo tomoni. Voyage erataki liboso, bake bazongi. Ya mibale, tomoni bandeko na biso bakabose bake mpo bavoyage na ntongo, balongwe 5 heures, bakomi na aéroport je crois mpo bavoyage 9 heures. Bavoyage te, balali lisusu na bakiti wana na aéroport. Eloko esalaki mpasi yango wana, tomona yango te. Oyo eza organisation ndenge nini mpona général Defao? Même babiso bapanzisa yango, tokóma ya komituna: général Defao aza na problème moko na mboka epai ya bamusicien mpo banéglige obe ndenge nini? Mais Nzambe alalaka te, ayosunga, bazwi avion, baketi Cameroun, bazwi corps, baye na yango. Mais komona mpe na kati ya aéroport, organisation nde ezalaki kolouer babisi vraiment mpona bato bamata ezalaki te. Ondire ezalaki eloko moko kaka ya shosho ya mbangu mbangu. Général aye, bakende na mort, esili. Mais en tout cas, mpona Gentiny Ngobila, gouverneur na biso oyo asali nyonso mpo balela vraiment général Defao na ndenge ya bien. Programme nde ebimaki, corps bakokunda yango na Congo Central. Mais gouverneur na biso aboyi. Boleli awa, après boke kunda yango kuna. Nde aboyaki, abi non, général Defao azaka ya Congo Central te, aza ya RDC mobimba, mpe bapaya bakouta koya, bakouta libanda bakoya, il faut tolela ye. Apesi espace moko avant 5 jours ya corps ebima na Place des Artistes, nde bakotia bainstrument, bamusicien bakobeta, bawera, bakofi, bajibe, mpona hommage ya général Defao. Après le 23 nde corps ekobima, bakoexpose yango na Palais du Peuple. En tout cas, tolela général Defao na ndenge esengeli. Biso mpe tolobaka bien na média mpona baartiste na biso. Voilà, merci beaucoup. Aïdor Bokoala, si vous pouvez ajouter ou quelques mots, je sais quelques mots. Moi, dans tout ça, pour l'organisation, dans à subir oh, tous les artistes basibisaka. Déjà, moi, je le dis à chaque fois, toza na problème moko boye ya respect ya baartiste na biso. D'abord, notre ministère ya culture et art apesa baartiste mokongo. Général des fois aza abimi mpe kaka moko bavictime oyo basibisaka mal organisation de même de leur vivant na baévénement, na baappui, na baaide. Donc mpo na ye, na kokondane nano na 100 te, po jusque là nanu corps ebimi te. Mpo ezali kaka kokende kozwa corps nde tomonaki déjà nungunungu nungunungu. C'était pourquoi? D'abord. Sommet na biso ozali ministère ya culture, ah, gouvernement de condamnaka chaque fois baza non très mal organisé, parce que si ils étaient organisés, ezalaki ne ministre culture a alingaki apesa baprécision comme il faut. Très bien. Mais eza bongo des familles, des membres ya famille bakokende ya ba à part ye moi trois personnes, cinq personnes. Déjà organisation wana déjà na sommet ezalaki te. Yango ekokoze ke bandeko bakei, tomona ye Martin alaki toujours présent wana, bako akei baye avant, barate vol, basali boye boye. Dans tout ça, nga na baka désorganisation oyo eza d'abord na mutu oyo ezali ministère culture art. Mais oyo tokosenga bango, lokola barate déjà na arrivé ya corps na ye, po nga na kona ye nano te mpona to baki corbillard ezalaki moke, po jusque là ezalaki kaka tokende ozwa corps wana, topesi bango na chance. Mais jour ya sortie ya obsèque na ye nde barendre dernier hommage, parce que vient nasala 19 ans à l'extérieur du pays, 19 ans involontairement aza na poso avoir na Congo. Mais pendant son absence de 19 ans, il travaillait. Tous les artistes musiciens banda koya na Kenya, anda koyamba bango na bolingo tant que Congolais. Alors il aimait son pays, anolinga mosala na ye, akufi tant que un artiste. Donc lokola topréparé baobsèque ndenge mboka programme Martin Pesi, oyo tokosouhaite, oyo tokosenga ministère ya culture et art, mokonzi ya mboka, que le premier citoyen de la RDC, président Félix Tshisekedi, azwa ndeko na biso oyo, papa na biso atiki biso, à rendre au moins dernier hommage. Parce que pendant 19 ans, s'il était au Congo, peut-être il allait fonctionner autrement. Mais alors qui est absent, tant aye, tout le monde liwa et memie, que son âme repose en paix, tout ça na bobsek na ye ba honorer, a mérité ba valeur na ye étant que un artiste qui nous a servi pendant des années. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Sans plus tarder, je me que tozala moins clair lelo et puis direct par rapport ya mambo ezoleka na musique ya République démocratique du Congo. J'avais voulu to banda bongo na ba obsèque ya Defao, parce que azali bongo moko ya ba icône et puis atiki biso, comme on l'a dit, il nous a précédé, parce que liwa ezali nzela ya moto nyonso surtout. Alors rapidement, après concert ya Koffi, ya Fally Ipupa na Cannes, tomonaki ba polémique ebotaki, tomonaki makambo ebimisaki. Mais lelo tomoni lisusu sujet moko ebimi na vif. Tolali tolamuki, Koffi Olomide na bosolo na politique. Koffi Olomide, il avait tenu des propos déplacés selon Werrason et ses poulains. Permettez-moi ya kobenga bango bapoulain, parce que baza bato oyo batravailla na Werrason, bana soso babenga bango bapoulain, soki na se trompe te. Alors sorti ya Koffi Olomide, baparole na ye ezalaki mwa déplacé en disant que Werrason aza formateur te, il n'est pas formateur. S'il était un grand formateur, comme il est dit ou comme on l'a dit, bamusicien ya Werrason ya Maison Mère oyo bakendaka Quartier Latin balingaki basala test na Quartier Latin te. Pour preuve, tomona baFerre Gola bakenda basala batest, baoyo mpe mosusu bazala bakenda basala batest. Alors bapropos wana edéranger ka ya Werrason, mpo tokende yango malembe malembe mpo arriver molomolo na basujet na biso oyo esalaka to décortique yango. Aidor Bokwala, bapropos oyo Koffi Olomide atenaki contre Werrason, qui est son frère, qui est, n'est-ce pas, collègue na ye na monde ya musique, nayebi te quel sera ton apport ou quel sera les mots à laquelle tu vas ajuster pour kopesa moi analyse na yo? Sincèrement, kozala honnête, Koffi, c'est un vieux que tolingaka trop. Nga personnellement, c'est une personne oza na bon contact na ye, je le respecte beaucoup parce que aza icon, tobana aza légende ya musique congolaise. Omoni, eza eloko moko tolobaka na mokili, eza na moto moko so eza nango opela, totika yango ya kokufa. So olandi bapropos Koffi, Koffi a dit Wera n'est pas un formateur, selon Koffi Olomide. Parce que so ayaki formateur, baraison oyo totali ye mo alobi wana, au moins aloba aza encadreur. Et so olandeli sikoyo kisi Werrason, je n'ai jamais vu Wera abenga formateur par sentiment. Ce sont des gens oyo bandimaka ke Wera leur informé. C'est simple, eza lokola motu moko aza conscient ke moto alakisanga, moto aformanga na caméra eza Richard Tesa. Alors moto anga témoignaka mpe ba bato ke Richard aza formateur na ngai. Et par là, chez la personne, Richard, c'est son formateur. Oyo bana moto wana teki to Richard a formateur na yo te, Richard loba aza encadreur na yo. Non, nde mona Werrason, Wera, ntango tobaka Wera formateur, c'est pas aussi parce que Wera mobenga formateur. Ce sont des héritiers Watanabe, des artistes oyo bazalaka mpa Wera, bandimaka ke Wera forma bango et même confirme. Toi, formé chez Werrason, le roi de la forêt. Mais est-ce qu'on comprend? Parce que bamusicien baza ba témoignage vivant oyo baza conscient ke Wera moto aforma biso. C'est pour cela on appelle Werrason le grand formateur. Solani ba propos Koffi Olomide, d'autre part, il veut lancer un message de dire que bato bayaka wana basalaka mpe na batalent na bango, to encadraka mpe bango. Donc eza na bawei moko différent. Kofi voulait seulement dire que bato bayaka wana, tozwaka bango dans le néant te, tozwaka bango dans le rien te. Bayaka na batalent na bango oyo biso tooriente bango, bakende banzela moko boye. Donc pour lui seulement de dire que Wera, ok, par là je peux dire que Kofi se dit que Wera koforme Ferre Gola te, si on comprend na bapropos. Donc, Wera koforme Ferre Gola te. Ferre Gola te, Wera koforme Héritier Wata te. Wera koforme mutu boye te wana, selon les pensées Les de Koffi propos Olomide, de Koffi Olomide. Mais soki epa bawera, ba bahéritier wana na bafere wana, bareconnaîtraka Wera mutu aforma. Formateur na bango za Werrason. Bako reconnaître yango. Très bien. Donc le débat est clair. Eza kaka moto abike ngai Shadrack aforma, okendeke no nga moko, nga aza na bato atanga avec journalisme te, na forma ye. Malela aotala ngai esika azali, ayeba mama mikota navandi nabi ya eza bongo. Ah, Kongo mpe mama kopesha na ozala mpe mayele, tu parles bien ya émission sala basalaka boye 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 boye. Lui confirme Ayidor moto aforma nga na mosala wana. Siko par là, pour lui, il sait qu'Ayidor, c'est un formateur. Très bien. Tu vois un peu nde mona Werrason, Wera aza na bato batemonaka Wera c'est leur formateur. Et surtout, faut pas oublier, mpo lelo so alandeli debe komi balobake Wera ye mo ayembaka nao grave te, comment akoki koforme bato, akoforme bato koyemba grave? Non, c'est différent. Wera chante, Wera bi musique, Wera bi musique. Ozomona eza débat onga na olingama kozala basé nango te. Mais pour moi, ce que j'ai dit, eza bapropos esungaki mpe Werrason te. D'autre part, enge olobake Wera amoni lokola Kofi aminimize baeffort to bacapacité nyonso oyo azalaka nango. Très bien. Na kotraiter de ne pas être un formateur, il est encadré. Mais côté Kofi Olomide, il allait seulement dire que bato bazwaka, bazalaka mpe na batalent na bango, bazalaka nde orienté chez eux, bazalaka encadré. Peut-être chez Kofi, il est un orienteur, il est un encadreur, mais chez Wera, il est un formateur. Kofi amona oka normal, c'est possible pour répéter. Donc par là, je veux dire que chez mon vieux qui va nous suivre, sortie médiatique na ye kitoko kitoko makasi. Nga bapropos wana dérange nga te personnellement ntango bayeke Wera bamosusu baza baformateur te, parce que c'est selon Kofi Olomide, c'est pas selon JB Mpiana. Et alors, selon ton analyse, selon ton apport, est-ce qu'il avait bien parlé ou ses propos ont été corrects? Moi, je pense que ses propos ezala trop correct soki a éclaircissaki na bandenge moko boye ebima loka baclash te. Et même loka baclash, pourquoi? Bato bamonaki, babaki soki ngai to batangaki, po batangaki mawera non na émission anga ba peut-être eza des formateurs. Donc, selon lui, Werrason, un formateur doit être nécessairement un bon chanteur. Moi, je pense que sauf selon lui, mais moi, je pense que non. Moi, je pense que non. Merci beaucoup. Mais dans tout ça, mpona clôturer bapropos ya Kofi, ezalaki kaka ke bato oyo tozwaka wana, bayaka mpe na batalent na bango, biso nde toencadraka bango, topesaka bango ligne. Là, c'est selon Aïda Bokwala. So na C'est là ta compréhension. Na compréhension nanga napesaki esonne sikoyo mal, parce que toyebi grand formateur na musique ya Congo, c'est Werrason. Nous tous, on le sait, comme par des formateurs. Eloko olobi, Werrason. Je vais revenir sur ça Ah, voilà. par rapport à la question naza nango. Mosusu Martin Engi, rapidement, les propos de Koffi Olomide pour Werrason, qui est son frère artiste et musicien congolais. Ouais, merci. Nayebi ke bato baozela tolobaka, baloba basongisongi wana, bamesana toujours koloba. Omoni, biso lelo so tofandi calme, omonake bamusicien bayokana te, koyokana te, c'est-à-dire baotalama na ndenge kolobela bango mpena na net. Très bien. Bayokana te. Koffi Olomide aza musicien monene ya mboka na biso oyo lelo nkombo na ye ta mosusu tomesana kolobalobaloba, mpo amesana biso mpe bajeune, apesa ya biso bamakambo ebele oyo Kofi asalaka mpona biso. Ndenge moko mpe na baWerrason, atikelaka biso temps tosala bémission na ye, parce que alingaka biso na mosala oyo tosalaka. Très bien. Lelo oyo, Shadrack, bengaka Mopao, okosala un mois be 2 mois, obengaka Mopao bosala émission, arépondaka yo te. Esala o ndenge nini? Et dérangé. Dérange o. Mais lelo soki Kofi azotikela biso temps quand même, baconférence na ye, bamakambo na ye, baconcert na ye, mpo azondimaki abenga biso, seki azozwa mpe mosala na biso na valeur, azoconsidere yango. Yango moni biso mpe, il faut tosungaka bamusicien na biso. Makambo mosusu so tobeti yango kara, omonaki eyokaka yango te. Très bien. Donc biso moto topesi yango, tokomisi ntina niveau oyo ke Kofi Olomide aleki na boso na politique. Oyo pasali yango émission, oyo pasali, oyo pasali yango, polémique wana eboti. Ngai vraiment nakokondane baleader te, ngai nakokondane bato na bango, baporte parole. C'est-à-dire so otali émission oyo Merveille Rambo asali, bato ebele basepeli nango te. So otali émission Sankara asali, bato ebele basepeli nango te. Baleader wana bayebani e mosusu bakokutana place mo nde ndeko na ngai Dor alobaka, bakutana na restaurant moko boye. Nandimi te ke Kofi na Wera baobeta na bakara, baopesa na bambote, mpo Wera aza petit ya Kofi. Abenga ye mokulutu na nga Kofi Olomide. Yoyebi vie na biso Kofi Olomide, ye mo alobaka natikela bapetit tan te. Biloko mosusu ta mosusu mopo alobaka na ye eza mpona otya mpe mwa chaleur moko na miziki na biso. So otala ebele, omona Kofi Olomide alamusaka, omona ye mosusu miziki elalaki mpa lamusi na mwa polémique mo esalaka bien. Ye moko alela yango, alinga yango makasi. Mais koloba ke Werrason aza formateur te, nkombo wana nga ti nakoli nango, nayebaka Werrason le roi de la forêt, aza le grand formateur. Etikala nkombo na ye, etikala mpena nkombo na ye. Phénomène, le grand formateur, batutu baleka bayebi yango, même baFerre, bato ebele. Mais maloba oyo Mopao abimisaki nde peut-être eswaki na niveau ya Maison Mère, na niveau ya Werrason. Baza ya na leki. Soki problème mosusu ezali, ezaka juste ekoboma moto. Ke oleki na TV, mona ndeko na biso ya boso na politique abe, ah, Werrason nde mutu azalaka formateur. Mopao alobi soki azalaki formateur, mais pourquoi sasa baémission test Ferre naye na voix na ye wana? Est ce que baforma Ferre? Donc seke na place wana tolobaki Werrason aza encadré, donc encadré bango kaka nde omoni esali mpasi. Polémique ebandi banda wana. Ok, so otali baconflit oyo ya Quartier Latin na Wenge Musica Maison Mère, emona eza baconflit moko ya kala. Bapolémique ezalaka, tantôt bafingani, tantôt balimbisani, tantôt bazongisani kaka bongo. Nayebaka invitation moko Kofi Olomide azwaki, apesa Wera aya concert mo bando préparé oyo Wera bando obeta baconcert na baprovince mpona otonga bastade. Werrason ayaka te. Biloko wana nyonso ebendaka baconflit. Mais lelo oyo Werrason, namoni basele oyo batelemi, bacritiquer, babi Werrason aza formateur. Tomoni réaction ya Celeo tomoni mpe baréaction ya bamusicien mosusu ya Maison Mère oyo lelo baosala bacarrière na bango, bana basuccès. Pour preuve, tomoni même batangi, si réellement Werrason n'est pas un formateur, alors d'où est venu Héritier Watanabe? D'où est venu Fabregas? D'où est venu Ferre Gola? D'où est venu Kabose, Didier Lacoste, j'allais dire? D'où est venu le Babindo, mais d'où est venu le Celeo Scram? D'où est venu le Bill Clinton? Alors baformation oyo bazwa epa Werrason, babima bana ebele. Question mosusu eyaki, bato baomituna: si réellement tu es le formateur Kofi Olomide, à part Fally Ipupa, tangela biso bana na yo oyo baza na succès koleka bana ya Ferre Gola. Soki yo ozoboya kobana ya Werrason, bana Werrason, j'allais dire, excusez-moi, tangela biso bana na yo oyo baza na succès koleka bana ya Werrason à part Fally Ipupa. Donc yo ozoboya ignorance que Werrason n'est pas un formateur, alors que toi-même tu ne l'es pas, selon bato mosusu bakoloba oyo bazali bongo na part ya Werrason. Na mwa aspect wana, okoloba nini? Bon, nga so nalobaka ke bon, omoni Wenge, esprit Wenge déjà ezalaki musicien Wenge aza na car, aza na mwasi bien, mwasi apesaki mbongo, aza na succès. Wenge déjà banda succès banda kala, malgré ezalaki basuccès moko boye te, soki ya bambongo te, so ya nini te, mais Wenge déjà ezalaki mwana Wenge il faut alata bien, aza na Mercedes, avoyage, ake aza na mwasi bien. Yango mo mpe lelo esprit Wenge wana, baFerre Gola babima, bato ebele babima, baFabregas oyo azwi chance. Motu nyonso tala na succès na Wenge. So mpe tobi totanga ya Wenge Musica Maison Mère, omona mpe baza kocompter, mais mingi parmi na baorchestre na biso ya mboka na biso République démocratique du Congo, orchestre oyo ebimisi bamusicien ebele oyo bayebani eza Maison Mère. Wana likambo ya boya eza te na mboka na biso. So nayebi soki etangelanga 4 musiciens obi orchestre oyo ebimisa bana 5 oyo bana na basala succès, oloba te. Alors si j'ai pari que vous serez Voilà d'accord pour que la vérité. Werrason est les formateurs, il est les meilleurs formateurs de tous les musiciens, de tous les artistes et musiciens congolais. Non, nga nazolinga te nakota na polémique wana, mais ngai nazoloba ke nazala formateur, nazala encadreur, wana eza nkombo Wera apesaki. Toyokaka mpe kote oyo mpe mopo aloba nga boss ya mboka oyo. So alobi boss ekoswa nani? Mopao mokonzi aza mopao, ekoswa nani? Soki omoni eswi yo, zwa bambongo na yo, lakisa mopao nga bambongo na nga yango oyo. Mais nde alobaka wana seki amiyebiki ye qualité na ye ke aza boss, aza mopao. Ntango alobaka songe mbeli, moto akobeta likofi te, amiyebi puissance na ye na force na ye. Lelo Fally abimi so, totangaka Fally, Fally, Fally trop pa Koffi, parce que Fally aza musicien monene ya mboka kaka te, ya monde. So tobi monde, tobi te kaka place nyonso te, place nyonso Congolais azali na baétranger bayebi Fally. Lelo tokoloba nini? Fally akoloba nini? Ah, merci mpe epai ya Koffi Olomide. Koffi Olomide mpe akoloba merci epai ya Fally, mpo Fally mpe acontribue na Quartier Latin. Mais mingi mingi tokotala nde mopao mokonzi, mpo sa ye Fally alinga azala te. Ndenge moko mpe tomona na Quartier Latin, Ferre Gola lelo so aza Ferre Gola, tomona image ya Werrason. Na Maison Mère. Héritier Watanabe so tomona Fabregas, tomona image ya Werrason. Donc tokolobaki Wera lelo soki abima liboso ya bato, alobaki naza formateur, wana ezodépendre na Werrason ye moko, ayebi ndenge aforma bato, ndenge makambo ne moya biso toboya yango eza te. Merci beaucoup. Polémique ebotami kaka nde mopao alobi ke aza formateur te. Est ce que formateur yango mopao alobaki kaka komba Wera? Akoloba ta mosusu na bato ebele oyo babengaka baza baformateur, tandis que musicien so aye pano kosala test, eza kaka Wera te, eza baorchestre ebele bato basalaka test. Ye moko mpe Koffi aza ne formateur te, aza encadre ya bato na sens Koffi alobelaki. Voilà, merci beaucoup Martin Engi. Est-ce que vous êtes d'accord avec les propos de Martin Engi qui soit alobi wana? Vous êtes d'accord avec lui pour la monnaie épinglée? Question mosunaki nango alobeli yango déjà rapidement. Selon lui, que surtout prétexte que Merveille Rambo avait déplacé également des propos en disant que si Werrason était les grands formateurs, ayemba Vita Imane bandele tusuka bato babetele maboko. C'est comme s'il voulait un tout petit peu dénigrer ou minimiser la performance ou la capacité ou la qualité de Werrason en tant qu'artiste et musicien par rapport à propos oyo atenaki wana. Ndikama Merveille wana, Merveille Rambo, Aidor Bokwala, okoagisse nini? Ya Merveille Rambo, nga na loba base nango awa ezali un manque à respect. Na oloba eza manque à respect. Pourquoi? Aujourd'hui on peut jamais ignorer Werrason na Congo. Ezaka elombo batia biso na motu, tokasa po misi azala grand, fo aza na belle voix. Merveille Rambo a manqué Werrason respect. Non, so alobi bongo, nga na mona eza manque ya respect. Te, soki te alobi bongo. Eza manque ya respect. Eza manque ya respect. Pourquoi? So la Un nouveau numéro de Flash Info Magazine dans vos kiosques. Fifi Masuka Saini, plébiscité meilleur gouverneur de la RDC, selon le sondage Écho d'opinion. Jean-Marie Kassamba, le précurseur du nouveau narratif, en vendant une bonne image de la RDC grâce à sa chaîne Télé 50, honorée par un trophée de la cage du mouvement citoyen. La ministre Adèle Kayinda présente la quatrième revue du portefeuille à lire dans le corps de votre magazine d'information. Recensement et identification de la population de la RDC, Richard Ilunga déploie ses soldats sur terrain pour accroître le rendement de l'office de route. L'opération de mise en retraite est une nécessité, une information à croquer sans modération, à inscrire dans le chapitre d'innovation, Perfect Télévision, une télévision de haute définition qui gagne le cœur de Congolais. À lire également dans le corps de votre magazine, édito de Jean-Marie Bassa, ses chouchous de la presse congolaise, parle de la désinformation comme un danger pour la nation. Dans le corps, l'éditeur principal écrit: Ceux qui fabriquent dans l'ombre de fausses informations visent à faire dérailler le processus démocratique qui pourtant évolue sans heurte dans un pays dont l'histoire est marquée par de soubresauts politiques aux conséquences que l'on connaît parfaitement. Le commandant Michel Ochoudi, injustement vilipendé, le chaise du salon d'honneur en voie d'être rénové totalement à l'aéroport international de Ndjili. Tous derrière nos FARDC. La campagne Bendele Ekweya te, lancée par le ministre de la Communication et Médias, porte-parole du gouvernement Patrick Muyaya Katembwe, apporte ses fruits. Le nouveau directeur provincial intérimaire à la direction générale des douanes et assises DGDA de la province du Haut-Katanga s'imprègne de la situation générale. 24 pages d'informations générales, 24 pages de connaissances et promotions, 24 pages qui fait de vous roi d'infos pour ne rien rater de l'actualité en temps réel. Restez connectés sur le www.flashinfo.com. Eloko soki epeli makasi nde Martin toloba, eza kaka baporte parole mpe baentourage, bapropre motu boye bamosala yango baémission, parce que on a des choses essentielles ya mosolo ya kolobela na musique na biso. Ce n'est pas seulement parce que Kofi a tenu des propos sur kozala formateur nde poussé et comme au niveau mouvement les te va manquer Kofi respect, toi les kana TV a manqué Wera respect, parce que Wera, c'est un grand artiste, même moi que Kofi Olomide. Bon, on est boss la fierté na biso. Kofi a fait sa part, a encadré ba musicien wana so aza Kofi, comme il s'est dit, il est encadré, encadré ba Soleil, encadré ba Fally. Kana ba encadrement ne wana ebimisa moko ya ba grand chanteur ya Afrique te, Fally Ipupa. Kaka ki encadrement na ye, qui encadré na ye, comme yayebi ke ya format Fally te, parce que Kofi aussi allait dire que na format Fally Ipupa akoloba mpe yango, mais lokwa alobi ke aza ne formateur te, bango baencadraka quand na encadrement na malamu asala wana abimisa Fally Ipupa. On est fier de lui aujourd'hui. Quand on parle de trois artistes en Afrique to cinq, totanga Fally Ipupa, aza ba fruit ya Kofi Olomide. Donc Fally, Kofi encadra bien. Et surtout longo kaka na volet wana, toke sikoyo na baformateur oyo Wera aloba naza des formateurs. Quand on parle des formateurs, Werrason alobaka aza fier parce qu'aujourd'hui il a formé un artiste qui est conscient, qui est même reconnaissant jusque là. Alobaka ke moto aformanga, c'est Werrason, Héritier Watanabe, qui est maintenant la toile oyo aza na succès miniti oyo na kati ya Congo na barumba na album na ye. Aujourd'hui, Ferre Gola oyo tobenga belle voix. Jésus de Nuance, le padre. A reconnaître que Wera moto aforma ye. Est-ce que vous comprenez? Donc chacun de non, bah, chacun de Fabregas baza ebi baloba yango clair ke Wera nous a formé. École, école ya Maison Mère. Avec une école. Mais pour eux, ils se disent que Wera nous a formé. Donc yo ba Fabregas tel ko ba tel ba formé te, lo ba ba encadrer yo. On dit mango te. Aza conscient que Wera forma ye, lelo aza Fabregas. Soki na ngamba ya Kofi, Kofi kana encadrement na bimisa Fally Ipupa qui est grand prêtre ya musique congolaise. Donc Merveille Rambo a tort. Merveille Rambo a tort. So omoni ke ba propos moko boye eza normal te. Quand tu viens à la télé, faut ba façon ya kolobela, parce que aujourd'hui polémique ya Kofi na Wera ezali lelo, lobi esila, lobi esila, parce que aujourd'hui baporte parole, bamission baleka na batv mpona basoutenir polémique, babosanaka te ke bato wana basololaka un mwana bafacebook. Non, juste question moi rapidement. Est-ce que réaction ya Sankara Denkunta par rapport à ba propos à Merveille Rambo, il a tort ou il a raison? Te, waza bitumba bango baporte parole. Parce que la personne qui a commencé, c'était Merveille. Kasi yango nde nalobi, biso nde elakisi ke so baartiste batalamaka mpe bayokanaka, eza mpe mpona biso bajournaliste. Ntango polémique ebandi, mopo alobi na boso na politike, soki biso tofandi calme, toboyi na biso mpo oyamba basankara, toboyamba bamerveille Rambo, omona mpe likambo na internet ezwa nango ampleur te. Mais biso nde mpe ntango tozoyambayamba bango. Bapolémique ebele mpe mona oyo eza lela lelo na musique ya Congo, Martin. Yo okimaki ndenge parke, okimaki parke yo na Mike. Martin. Yo na Ken Piana bokimaki. Moni Martin, bapolémique ya ebele ya musique ya Congo, c'est Martin. Yo na Mike Lokamba. Martin oyo bozomona oyo eza awa. Mais manani aleki pa Martin, Merveille Rambo. Kasi toloba, yo na Mike Lokamba na Ken bokimaki na Maluku, bokimaki na Maluku, bokimaki bapolémique na bino, makambo ya jackpot, makambo ya Denis, makambo ya Peniel. Merci beaucoup, merci beaucoup Martin Engi, merci Aïda. Mike akondi na 2 jours. Voilà. Sala na prison Makala. Voilà, merci beaucoup. Merci, merci Martin Engi. Yo moto osala émission na Sankara de Kunta. Musique ya Congo, ya Congo, bato batalanga bayebi Martin aza na cause ya polémique. Martin oyo aza. Donc c'était donc Martin Engi qui a intoxiqué Sankara de Kunta. Ye moto asala yango. Na biso Martin soki apesi yo micro, aza na baquestion et puis bozala émission nyonso na moto. Martin aza na moi, Martin, tala bémission Martin, bapolémique ebele obimona ebima bima o, c'est Martin. Voilà, mais hormis ça, tocondamné mpe Martin pour rien te, tocondamné Martin pour rien te. Aïdor Bokola. Restons, bon, restons concentrés ici, s'il vous plaît. Pardon, Martin Engi, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Tozongela awa, tozonga penda. Revenons à notre mouton pour ne pas oublier, pour ne pas se désaccorder. Voilà. Alors, yozo condamné Martin Idor Bokwala. Na maman nyonso eleki awa, comme on l'a dit, il n'y a jamais de fumée sans feu. Tout le monde qui Koffi Olomide asaki apparition na ye, je crois il est déjà. Lelo bato mosusu bakosala analyse sur l'arrivée de Kissindiora à Paris, amener ou faire voyager ou aider ou je dirais na monina employé par Héritier Watanabe. Alors, Il paraît-il que Werrason et Héritier se sont dit oui, se sont dit d'accord, ya komema Kisi Nzora na poto. Alors que a travailla na Quartier Latin, a travailla na BCBG, a travailla même na Sonny Tshongo qui déjà a précédé biso, paix à son âme. Yango nde esali ke ebotama en polémique ke Kisi Nzora nde bamemi ye poto. Koffi Olomide asepeli te. Est-ce que Koffi Olomide serait-il jaloux parce qu'il voulait amener en premier Kisi Nzora en Europe? Babiloko wana nyonso tout, parce que toyoki mwa makambo eleka oyo ntango bamemaka ye voyage boye, pasi eswaka na motema kote oyo mpe pasi. Héritier aobike te, non, moto atravaille trop na bato ebele, ngai na récompense, namema ye poto na appui mpe idée ya Werrason, nayebi te. Déjà nga avant napesa Martin parole, naloba na eloko olobi wana ke Koffi, Héritier baokani na Wera, déjà eza pas koyokana, Werrason. Eza faux, jamais. Eza faux, eza faux. Pourquoi? Parce que nga nayebi bato ebele Héritier asala malamu, ebele misusu kutu peut-être po baza baporte parole te, baza banani te, na bamaster na bamaître oyo bana poto lelo, c'est grâce Héritier. Oyo nayebi, so oyo nayebi personnellement boye, bao ata 10 oyo wata bima na bapoto, bandeko ne te, banani te, kaka bamaître ko bazalaka na ye. Par là, je voulais dire quoi? Wata soki amiki na Kisi Nzora poto, c'est parce que Kisi Nzora azo aider Wata te. Kisi Nzora travaille aussi chez Héritier Watanabe. Il parle d'Héritier Watanabe. Kisi Nzora fait partie na bato balobelaka la team, ouais, marketing Héritier Watanabe. Dans chaque émission, okotikalaka jamais koyamba Kisi Nzora na émission alobela Koffi sans pour autant lobela Héritier Watanabe. Kisi Nzora toujours alobela Héritier Watanabe. Toyebi yango, ata voyage na Koffi na bagoma banini, moake Héritier, nga na mwana Wata na Koffi Olomide. Il est parmi des combattants, il y a Héritier Watanabe. Aujourd'hui, Héritier aza na concert, toki clair. Héritier aza événement monene, okende na orchestre, la team de Wata. Tobi na événement mingi esenga omema mpe mwa motu na yo moko ndenge ezalaka kaka. Wata bien décidé, Wata, je parle d'Héritier Watanabe pour ne pas seulement dire que Wera atiaki un mot, non. Héritier Watanabe andimi amema Kisi Nzora na photo. Pourquoi? Nga na tout ça, nasali analyse nanga personnel selon nga na milobeli na bi Nzora akende na bapays Afrique ebele oyo Koffi bamemi ye, banyonso osenga bamema ye bagoma, babenga bagoma poto. Kokana bapropos ya Kisi Nzora na chaque émission, poto ya Goma, poto ya Uganda, poto ya boye, c'est une personne oyo alakisaka ke alingaka poto trop. Et moi, dans tout ça, je dirais Kofi, Héritier a réalisé qu'un rêve ya ndeko mwasi moko boye, parce que y a des gens dans la vie, même si aza danger na kati ya Congo, rêve ezala un jour amona Europe, ndenge wana bakisi Nzora. Héritier akokisi ka rêve ya Kisi Nzora, mais cela ne veut pas dire que chez les Koffi, chez de Fally, chez de JB, Kisi Nzora a bénéficié te. Aujourd'hui, surtout Kisi Nzora autant ndako na bango te na succès mama na télévision, ayaka quelque part eloko te, azwi baéclairage ya ba JB Mpiana, toboya yango te, baéclairage ya bakese ebele alobela wana na baombre na sous ombre na bango, babiki Kisi Nzora azala nani? Ah, ser moi azala lokola mwa mobali boye, alobelaka nani? Alobelaka JB, alobelaka bato boye. Ça veut dire que chacun dans l'orchestre nyonso abénéficie quelque part. Héritier, JB amemaki na Afrique du Sud, eza moko baparcours na ye, amona ba Afrique du Sud, je ne me trompe pas, yango wana. Epa Fally azwaka mpe osenge azwaka, epa Koffi Olomide na ayebi te ke Koffi akoma chaque concert Afrika, surtout eloni elakisi mpe te ke concert ya Koffi aoyo arena soki Koffi anga akende poto, on ne sait jamais prochainement. Kofi a prometté déjà qu'invité Liboso, c'était Kissinjora. Kissinjora. Kofi a la carrière déjà. On dirait que Héritier Watanabe a volé cet Héritier a volé pour tout. Il y a Héritier a volé. Héritier ça les gars devoir na ye. Il s'est dit qu'il a travaillé pas bato ebele, ba récompense a été ba même pototé selon souhait. Selon souhait ça se connaît. Ba kokisa ba rêve oyo rêve raté. Selon Kissinjora, rêve nezalaka un jour par rapport à mosala sali amona Europe. Oyo wata akokisi yango. Po ye moko azolobake bapoto tu nakende eza ya lokuta, poto ya solo nde yango. Nakei quand il parle, alobenga Goma poto, Goma ya poto ta, c'est une personne oyo bakei nana poso nakei poto ya solo. Héritier ayoki yango, otala yango plusieurs fois. Nga na vana wata nayebiki wata otala video moko ya Kisi Nzoka na Goma, na Rwanda, ne bato na repa Goga, totala Goga seki, peut-être mpe ezalaki message abi ah moto wana kosa poto meme poto. Et puis nakei na bavole ebele, ndeko na biso Gina PMF oyo abetaka pa Fabregas, ba bato bariva Kisi Nzora, basala bakopa na bula Kisi Nzora, aza Kisi Nzora miniature, autoki poto na Fabregas, ake azongi, tala langage ne esalamaki après retourner na poto, ake kotala Kisi Nzora na palais, ememeli ye mo bakole, ememelaki ye, eza langage so olandi na ndenge ya système bawenge babimaki, eza ke Fabregas amemi nga na poto, ye lobela bakofi banani, me nga Fabregas amemi nga na poto, nazongi te. Wata mwana wenge, wata mwana wenge, comprendre. MCP Kisi Ndora Soleil pe na wata na ndenge moko boye. Wata tali que je peux aider notre sœur akokisa ba rêve na ye amemi. Donc rien à voir na mama Werrason. Kisi Nzora azo mérité. Donc poto oyo akei oyo epa wata eza eloko moko boye, alingi alakisa ndeko na ye ke na mosala na yo mpe ekoki koréaliser barêve na yo, parce que Kisi Nzora aza parmi des porte-parole ya makasi na Congo. Quand on parle de Sankara, on voit de Kisi Nzora, po Kisi Nzora aleki bato ebele wana marketing. Soki azwi ata ozoloko to afula yo de preuve, aza porte-parole, mais so atie émission, arataka 10 000 vues te. Donc aza na mwa une autorité moko boye. Donc moi je dirais Wata akokisi rêve ya ndeko na biso. Botia kutu Wera na makambo oyo te, parce que Wera aza Wata te, Wera aza Wera. Donc Kisi Nzora alobelaka Wata. Wata alingi asala eloko oyo arêvaka, akokisi rêve na ye, bake poto, azonga mpo ani mpe te nde bazonga bongo. Kofi akende mpe te na États-Unis, to akende mpe na mboka moko boye. Donc to bakaka ke merci à Héritier Wata d'avoir réalisé. Et surtout Wata aza mayele. Wata abeta concert na Espagne déjà, arrivé à Kisi Nzora, toke clair ebomi actualité ya kana Fally. Toyebi yango, ekomeka miso te na nini, Wera, Wera, Kisi Nzora, Kisi Nzora, Kisi Nzora, intention nyonso eke na Kisi Nzora na Héritier. Héritier qui concerne Espagne directement na ndenge ya marketing, eza communication déjà. Tomoni sikoyo mo bato bakotisa bapolémique. Voilà. Soki olingo contredire, merci beaucoup Aïda. Kala mingi te net ekangama na basongisongi internet. Non, est clair, kala mingi te net ekangamaki na totia nani ya Peniel, na nayebi yango te, ezalaki Peniel, Peniel. Ntango Fala betiki na Bandundu. Nakima na te, mon frère, na pe mende ndam. Ntango Peniel esili, tozwi kane ya Fally yango ti kan esili siko Kisi Nzora na Wera na Kofi, Héritier, lelo actualité evandi Kisi Nzora, miso nyonso ezaka Kisi Nzora na Wata. Concert ekalemi te Espagne, eza d'autre part obenga mpe Wata mpe kozwa mwa babato mpo baasiste na concert. Voilà. Moi je trouve ça. Ton apport, Martin Engi, pour cet effet nde bato baokanisa ke soki lelo baguerre ekomi ke Merveille Rambo aleki, Sankara aleki, parce que de l'autre côté baosepela te, baoki bien te, bango nde fo bamema Kisi Nzora liboso, Héritier amemi ye. Na bamakambo oyo totiaka Merveille Rambo te, totiaka banani te, bakofi baza bagrand. Ntango tobeta lisolo ya Kofi, lisolo ya bawera, torespecte bango. Nalobi lelo Kisi Nzora ake poto, soki azalaka na BCBG te ou bien Quartier Latin te, nani alingi ayeba Kisi Nzora? Donc so ake poto, eza mpo alekaka na baorchestre wana, lelo asala kombo yango, omoni valeur na eza ti lelo. Ntango tolobake non, bolamu nyonso oyo bato bamema mema mema, Héritier nde eleki te. Ebongo siko relation, connaissance, bacode oyo azwaka ya bawestern, eza mpo lelo Kisi Nzoka tobenga ye mpo alekaka epai ya Jibe, epai ya Kofi, epai ya Fally, epai ya Soni, barelation na nyonso yango ti lelo Kisi Nzoka aza makasi. Ngai na félicitaka ye na mosala asalaka lelo na baporte parole. So nazotala, nalobaka de toza na Sankara na Kisi Nzoka oyo ti lelo baopese. Mais oui. Blanchard Mosaka. Oh papa, bato bakotisaka actualité na RDC, Europe eningani. Naokosa te, en vérité naoloba lelo na baporte parole oyo bazolemba te, bazokotisa baactualité chaque jour, eza Sankara Dekuta na Kisi Nzora. En tout cas il faut koféliciter bango, bacontribue trop na baorchestre ya bato. Mais ngelo omona oloba kaka Kisi Nzora mpe azwa position na ye, biloko oyo esalaka bien te. Yango omoni bato bakufaka na mamambo oyo. Bato azozala à la base, aza position, so aza pas Kofi, pas Kofi, so pas Wata, pas Wata. Mais yango wana problème eza nini? Lelo oyo Kofi oyo alinga voyage samedi na Lubumbashi, Kisi Nzoka bokie na Kofi. Jeudi wana Héritier il faut akende Afrique d'ici, oke na ye. Parce que ozomona te, eza bavoyage mosusu mpe Kisi Nzoka bando rate kaka boye. Olinga ovoyage na Kofi États-Unis, yo olandi Héritier na Lubumbashi, baninga bakeka, après 2 jours Kofi ake États-Unis, Kisi Nzoka oza Lubumbashi, orate mba moko nini, voyage ya nini ya États-Unis. Donc aza na position moko. Bakofi baza bagrand. Héritier mpe aobeta musique ya kitoko oyo lelo na Congo, album na esimbi, efandi. Elongo na oloba lobi lobi, sikoyo toyoka da polémique ekota entre Kofi na Wera. Héritier aza mwana nani? Ya Wera. Ya Wera. Amemi Kisi Nzoka na poto. Kofi Olomide asalela da Kisi Nzoka makambo ebele. Oyo so toyebi Kisi Nzoka lelo, eza bagrâce ya bakofi, baJB. Très bien. So ake poto wana, eza po aleka na baquartier Latin, mpo kombo esalama. Très bien. Sikoyo oyebisanga lelo na bapolémique ekota ke Héritier, napesi exemple moko. Héritier na Koffi babebani. Bon, bolimbisa yango, ezala bongo te, mpo Mopao aza mokolo, topesaka mwana liste osala. So Kisi Nzoka, place ne ezala wapi? Nde toyebi Wata nde azalaka, toyebi mpe Mopao na biso nde azalaka. Sikoyo Kisi Nzoka, place na ye ezala wapi? Alokalimeke o te, Héritier Watanabe tika Koffi aza mokolo, o te Mopao wana lekino. Est ce que bando ozala bongo? Yango tozoloba, azala na position moko, mpo mabe ekoya, mabe eyaka. Tozalaki calme awa, tomoni Mopao aleki na boso na politique. Ye alobi na ye, selon ye, ye aza na encadré, aza formateur te, mais esali mpe mpasi na ngambo ya Maison Mère. Yango nga nazoloba, Kisi Nzoka mpe azala na position moko, mpo mabe eyaka. Mabe eyaka. Nana ndimaka ke Héritier akobebanaka na Wera, mais abebanaka na Wera na ndenge mabe te. Bandeko, na otya polémique te, mais bazongani lelo. Nani mpe andimaka ke Fally na Koffi bakosololaka te? Mais bazosolola mpe te. Nani andimaka Ferre na Koffi bakosololaka te? Nani andimaka mpe Ferre na Wera bakosololaka te? Mabe yango esa nini ezokɔta déjà. Nani andimaki mpe Fabregas na Bina File bakobebanaka? Mais mabe yango oyo, yango nazopesa conseil, tosungaka mpe bandeko na biso baartiste musicien, tosunga mpe Kisi Nzoka azala na position moko. Ata okoloba no mabe ya artiste moko te, mais fanda pa Wata to fanda epai ya Koffi. Lelo kosangisa bango mibale, Wata amemi oyo na Poto, Mopao amemi oyo na Rwanda, oyo amemi oyo lobi na biso. Sikoyo napesi exemple moko: Wata na Mopao baoyokana te. Kisi Nzoka ozala pa nani, pour nani? Donc totika eloko wana. Moi déjà bavideo esalami ke vrai poto yango oyo, ah, poto agoma. Koffi Olomide asungaka Kisi Nzoka na façon nyonso, moto oboyo aza te. Babilo mosusu privé tokoloba te, apesa écart. Yo oyebi makambo ebele Koffi Olomide asalaka nyonso. Héritier mpe azosunga Kisi Nzoka, aza moto moko bien, mpo Kisi Nzoka atravaillaka makasi, abundaka makasi, aza motu moko il faut opese bacadeau, azomérite yango. Mais azala sikoyo na position moko, pa Koffi to pa Héritier. Po jour mabe koya. Te, mabe ya nango te. Merci beaucoup. Tokomi na biso na suka. Nayebi te, Aidor Bokwala, dernier mot pour cette émission. Rectifie kaka eloko moko Martin lobi. Nalobi ya mabe nini? Nalobi nini, bandeko nanga? Azalaka na position moko. Nzela apesa opinion na ye. Par rapport ya Nzora, déjà oyo nga nayebi, Kisi Nzora et pas Koffi porte-parole, c'est Merveille Rambo. Ce n'est pas Kisi Nzora, ni Bakali, ni Kisi Nzora et pas Te, kotia ba Bakali na makambo. Te, nayebi un peu exemple wana. So toke kota nani, kota Wata, porte-parole à Wata c'est Dadi Mola. Francis Dibaya. Ni Kisi Nzora, ni bamosusu. Par là, je voulais dire quoi? Position soki ozoyebana. Kisi Nzora, elle est libre ya kokumisa musicien oyo azosentir ke akolobela ye, oyo aza na bon terme na ye. Kisi Nzora aza sere oyo toyebi, soki asimbi marketing ya yo, alolobela yo bien. Donc koyeba na Kisi Nzora ke ezala na pone esika moko, moi je pense ke eza olingi opousse ye ake kokangama esika moko. Papa, toyebi misiki ya mboka na biso nde etambolaka, eza intérêt. Parce qu'aujourd'hui nakende plus loin, tomonaki Kisi Nzora akomaki kokumisa Fally makala mingi te au moment où alokumisa mpe. Mais relation bebisa. Relation basolaka te. Donc pour moi, je pense que Kisi Nzora, elle est libre ya kosoutenir musicien oyo alingi asoutenir. Papa, mutu nyonso akocritiquer chaka, mutu nyonso lelo oyebake oyo akocritiquer Koffi, Kisi Nzora otake. Ezaka ndenge mo nde toba Sankara Dekuta moto. Bon, lelo napesi exemple. Sankara aza engagé ya Maison Mère. Yoka nayebisa yo, oyebi ke moto akocritiquer Fally, Sankara kuta akoloba na ye pe te. Oui, en vérité. Mais moto akosimba Wera, Sankara otelemela yango mpe. Nga na oyebisa yo, yo obi atravaka pa Koffi te na Quartier Latin te, mais moto oyo akosimba Koffi, Sankara odémarre enani, Kisi Nzoka odémarre. Moto oyo mpo akosimba Wata, Kisi Nzoka odémarre. Est ce que bato basimbaka Ferre, oyokani ya Kisi Nzoka alobela yango? Mpo aza na intérêt na ye na do orchestre wana, la team na Quartier Latin. Donc baza baleader oyo ye asepelaka na bango, oyo atravaka mpo na marketing. Sikoyo lobi, sikoyo baleader wana mibale baosola te. Ekoma kutu te makambo. Papa. Voilà. Merci beaucoup. Mitali yo. Parla na nga banini, parla na nga banini, na banini. Ntango Merveille Ram, Merveille otozwa suspension, Koffi abe na Merveille nini asala baémission te. Je pense pas que Koffi abana Kisi Nzora tika oleka TV mikolo, parce que donc ça veut dire que. Contrat ya Merveille Rambo na Koffi Olomide na Kisi Ndjora eza différent. Donc Kisi Ndjora, elle est libre mpo na nga ya kokumisa musicien oyo alingi. Musicien oyo alingi asali bolamu ndenge wata kanisi ameme na poto, asali bien. Oyo mpe so mpe un jour Kisi Ndjora alamwi na ntongo abiki nde aza bana lelo nakomokumisa, nalobelaka mpe Frappe Regas, elle est libre de parler ya kokumisa Frappe. Voilà. Merci beaucoup. Merci, merci, merci Martin Engi. Merci Martin Engi. Merci Martin Engi. Eza volonté ne, eza mokwa atindi te. Sankara mpe nde asali émission wana, Wera atindi te. Merci. Na Wera ayebi. Omoni. Merci. Martin mpe nano mpe Kofi bayebi. Tika bamission na biso bafanda. Merci Martin Engi. Merci Aïdor Bokwala. Merci beaucoup. Voilà, na sangisaka la Songembeli babeta. Ba opinion na bino, merci Martin. Martin alobi Kisinzora apona place moko oyo apesa position selon ses propos à lui mpona bapolémique oyo ebotaka na bamusicien. Alors ses propos, ça n'engage que lui. Yo opinion na eza ke Kisinzora azala neutre. Donc elle peut travailler. Voilà, concert. Selon yo, so na comprendre bien, Kisinzora aza wa marketer. Donc au place nyonso amoni intérêt, akei na ye kaka. Voilà, ton opinion reste ton opinion, son opinion reste son opinion. C'est maintenant Kisinzora, si elle va nous suivre, azwa oyo amoni. Omoni Sankara place poison koyela oyebi. Voilà. Merci beaucoup, merci Martin. Sankara dekuta bi place poison koyela oyebi te. Voilà, merci. Dédicace Yana, to chite na biso. Ouais, napesi mbote na la Finlandaise, mama sociale. Karisha Sadiki, mwasi kitoko, napesi yo bambote. Merci mpe na Fabiola Madidi na kati ya Belgique, la grande oyo azotala biso. Merci na Hugue Libanza, Hugue Libanza na kati ya Lyon wana. Moto moko bien, papa Gucci. Merci na Junior Lange, le jeune patron. Tozalaka na moto moko oyo aza na niveau ya Belgique. Ladi Fumu, motema ya Arlette Fumu. Merci. Wana moto moko bien. Toza mpe lisusu na moto moko bien lisusu na kati ya Turquie, milliardaire Patrick Weston. Milliardaire. Ah! Patrick Weston. So okoyi ye, napesa numéro na te. Kasi Patrick, milliardaire Patrick Weston. Ah, ebongo jackpot ndo bazalaki nani? Wa masa na ngai. Ye azalaki nani? Millionnaire. Oloba nde bamillionnaire. Jack Weston millionnaire. Voilà, merci beaucoup Aïdor Bokwala. Moi, ça Quelques me dédicaces. Quelques dédicaces. Merci Martin. Martin Engi, merci beaucoup. Aïdor Bokwala, to chite. 500 $. Martin Engi. Bimisolo 100 ndenge million. Martin Engi, merci s'il vous plaît. Martin Parce que Engi. c'est le temps. Martin Engi nde mutu akoti polémique. Non, merci Aïdor, Mais, tosuka wana. salutation na ngai na Yannick Kini ya Rombox. Yannick Kini ya Rombox, Yannick Muntema, Brigitte Kini ya Kalanga, Yannick Kini, Brigitte Kini ya joyeux anniversaire à toi mère. Salutations à Richard T. Cyberlive 7 Réserve 7, deux bouteilles, c'est quoi? Déjà tokoki na 5 bouteilles, merci beaucoup à vous. Bato tout balingaka biso, tolingaka bango mpe trop. Mais nani wana tuna yo oyebisa biso mwasi na yo mpe toyebaka te. Nani danger Shadrach? Non, c'est moi qui ai le maître aujourd'hui. Ah, En tout cas, je vous ravis cette droit. Je vous ravis cette droit de me poser cette question. Mais sachez que j'en ai une. Bayisenga na Dubai. Ana Dubaï. Te eseka. Donc, olukenga mwasi na Dubaï. Te, totuni te, totuni mwasi azalaka. Oli olukenga mwasi na Dubaï. Totuni question. Na Congo, na Poto, Aza na partout. France, na Belgique. Place yo moni ki olobaka ke ezaka Dubaï. Merci. Voilà, j'en ai une, je te signale. Merci beaucoup, Tony Nabiso Nasuka. Merci. Merci à SK des Mignons, la maman de Jordan Kiliana. Merci à Karine Manessa, British Sexy Kessa. Nini Japo? Batutu balingaka biso, topesi bino ya mbote ebele. Martin Engi, peselaka nga mbote pa mwasi na biso Karisha Sadik, la Finlandaise. Mumina, mwasi na ye. Mwasi na ye wana. Oh. Merci. Nga nayebi. Salut, Fili, bye bye. Salut à toi la Finlandaise, maman. Motema Martin Engi. La Finlandaise. Wana mama sociale aza mpona bato. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque tango. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.